Bienvenue à l'émission Episoto Bongisa na kati ya Lukubika TV. Naza nesengo ya ko présenter vidéo émission na biso mokona lelo. Lelo thème na biso ezali comment être préparé pour le mariage. Nazali ngai mon côté, naza invité na ngai. Invité na ngai boyebi bango o bolingaka mingi, bosepelaka mingi tango nyonso na kolanda bango. Bazali vraiment bouche autorisée tango nyonso bate makapona koloba. Nayebi ke bisika bozali bopambola maka vraiment. Papa maman bisiko zali ko zapete kande na lobaka. Zala branché, zala connecté, liker, commenter, partager et zali pamboli parce que ozo ça ka même travail na biso. Sans plus tarder na kena invité na ngai. Bonjour pasteur Norbert. Bonjour maman Lukubika. Zambe azolo komo pe na pesi mbote na balandi o bazali kolanda biso na Lukubika TV na zapena isengo mama na ngai pour la émission lelo. Amen. Bonjour évangile Lukubika Guy Christ. Bonjour maman Lukubika, bonjour pasteur Norbert Katenda. Zamba pambola bino, apambola bandeko nyonso bolanda shalom na bino. Vraiment soyez bénis na kombo na Yesu Christ. Amen. Pasteur Norbert vraiment au expliquer biso ce qui est nécessaire moi si to mobali avant ya ko passer na mariage bazwa enseignement to pe bazala préparer. Merci pour la motuna maman Lukubika. Donc c'est très important, c'est très important que moi si azala cause enseignement et moi si ayeba parce que on dit que talibala ezali ma sécurité déjà tant que déjà pour notre talibala moi si faut enseignement parce que moi si déjà ça na baboti na yé aza na famille na yé o bazali ko éduquer même na cadre o ezali spirituel na église et c'est moi si azo pe ba enseignement pour bayeba nini ya kokota na libala pour na kovanda ezali très important très nécessaire au bazo enseignement et bazala éduquer pour bayeba nini ya ko vendre na libala na papa pe ko zape enseignement wana bango yo so mibale parce que libala ezaka ka ya moi sitenda zo kota libala ye moko parce que tant to libala eza moi sino mobali bango bazo bala pas mobali penda ka na ko bala moi si il faut mobali azo pe enseignement azo auto bengi pe éducation ya ba parents pe na cadre de l'église wana ezali ko pesa yi makasi pe ko pesa maile pona ko yeba ba ko surmonter makambo ko za na kati libala ezali malampo bazo enseignement pe bazo ba conseil ezali malamu évangile Lukubika mate ya nini oyo vraiment ba pesa ka batu o bali ko kelibala vraiment ko expliquer biso nani mais eza important na libala eza na ba droit pe ba devoir donc obligation ya ko pesa mate ya wana toujours ezala parce que mutabota maye moko tabota na baboti baye donc na nzela baboti mate ya wana ezalaka parce que papa to maman nyonso abota mwana pelobi mwana zala bien kende vers libala apambolama donc mateya wana ezali par rapport que mwana ayeba na kolamba mwana ayeba na kozala propre nanu ye moko alinga mobali na ye mwana a honorer mobali na ye mwana a respecter surtout mobali na ye a considérer mobali na ye nyonso eza ba valeur moko important oyo sala ke libala ezala libala to pe mwasi a garder libala et surtout mwana azala très fidèle na mobali na ye lelo tozomona le muso basi mususu ayebi valeur na ye te azo jouer azo vivre vie infidélité ndenge moko pe na mobali papa préparaka mwana na ye po azala mwana lobi azala capable ya kobatela ndako na ye ya kobatela mwasi na ye ya kobatela bana na ye parce que mobali azali chef ya famille donc ya kozwa soin ya ndako na ye ya kochérir mwasi na ye donc mate yango vraiment yango wana ba valeur wana yango nde mutu ekosala ke
mwasi azala mwasi kati na ndako ya libala nalobaka ke na ndako ya libala eza ndako na bino te ndako ya mwasi ya baparent te mais ezali ndako ya mwasi ndako ya babali donc na moment wana mwasi ye moko akomi mama ye moko nde akomi papa mpo eza pa na bango te mais eza pa na ye to mpe mobali eza pa na bango te kasi eza nde pa na ye donc esengeli vraiment bavaleur wana ejouer rôle nango mpo libala ezala libala. Est-ce que vraiment balandela pe papa vraiment bamateya nanga namoni eza mingi ka mama papa vraiment balandelaki te papa balandelaka ye pe mateya wana eza très important parce que yo mobali soko miyebi te ke oza mobali mais eza pasi mpo ogarde libala mobali akomaka libala nalobaka libala eza te parce que naza mobali non libala ezali parce que naza mari nazwi terme ya responsabilité ya être mari yango nde eza libala okoki kozala mokolo mais oza na terme ya responsabilité wana te age elobaka rien mais terme ya responsabilité ya kozala mari to mpe femme yango nde moto c'est-à-dire l'engagement wana osengage na libala yango nde moto ezosala ke mobali azala mobali mwasi azala mwasi kati na libala baenseignement na mobali azwaka yango mais ezali différent na oyo ya mwasi parce que il y a des valeurs bien que mokili ezolingi kota légalité moko boye droit ekoma moko légalité mais nzambe asayelango bongo te mwasi aza na bavaleur na ye mobali mpo aza na bavaleur na ye oyo aza na badroit na ye oyo mpo aza na badroit na ye donc na part ya mobali aza na droit il doit jouer son rôle comme chef il faut aza na terme ya na responsabilité mwasi mpe aza na droit oyo ya ye esengeli mpe ajouer rôle ne comme une femme sage mpo libala ezala libala mais eza différent eya lokola ke kozala sévère moko na kati ya message eza beaucoup plus na mwasi mpo mobali nde takenda vers mwasi abala mwasi mobali nde motu akonfiaka mwasi libala na mobali mpe eza mpe sévère mais eza vraiment différent na oyo ya mwasi mais mobali ye mpe azalaka préparé mpo na libala mpo soki aza préparé te akoboma mabala akotambola ta na 20 basi kobala donc lobi ezala mawato. Pasteur Norbert olobi nini? Bon, nazali continuer na kobakisa toujours penser place wana pour na côté ya parce que oyoki na question olobi ete est-ce que bato wana est-ce que bayokaka baconseil wana pourquoi lelo tozomona lelo mabala ebele eza na mbutu ebele non mobali azali na responsabilité déjà pe na kati ya ndako wana parce que mobali nde akendaka kobala mwasi ndenge bazali koloba parce que obike na ntango ya biso ya kala na ntango ya baboti na biso ntango na batango ya bapapa na biso na mama na biso avant mobali abala il faut déjà mobali wana azala na mosala azosala asala ta bilanga dans l'époque ozomona dans l'époque akalakala wana nde azosala bilanga bayebi déjà que mwana na biso ke kobala mwasi azana makoki ya kosala nini ya kolesa mwana ya bato ya kozwa ba responsabilité donc mobali azana droit ya wana zokende na bapo to bengi ba enseignement parce que question toni est-ce que ezali très important pour nako pesa ba enseignement ou éducation pour bato bazokota mabala alors il y a très important pour éduquer mwana na yo lokola tozana bana biso na bandako avant que moi n'ayons pas l'air de Robert au côté c'est déjà que non tu dois d'abord travailler au salaire musala au bon avant ya kokene ko zoba responsabilité ya moi na bato ko ya prochaine na pour aux ba responsabilité alors on appelle et ya ressources pour la ko bakisa na cadre ya ba enseignement ezali boyete enseignement tozali boyebisa ba oyo bazole kokota na mabala na ba oyo bazana kati ya mabala libala bakendaka pour une fois libala bakota kate pour na ko yango ezali enseignement tant ozokota libala pour na kovanda libela na mwasi ezate kobali mwasi lelo pour ya kotika mwasi wana ko boba libala donc c'est ça des enseignements ozozo engagement ya kovanda na mwasi kobota bana ko kolisa bana ensemble pour bana wana bakola na deux parents place moko ko supporter ba difficulté tout ko na kati libala ozomona maman parce que ce sont des choses oyo ozomona tozomona ba difficulté lelo parce que ça ba point oyo nga nazali ko cibler par rapport d'être ba enseignement hein ce comme on a crise école difficulté pour un jour bon ça dit tena ndako libala alors il faut bon supporter ba période wana ezali ba enseignement pour que libala na bino evanda pe boyo ba facilité pe boyo ba tuté pour ba to bele ba kota kana mabala pe mabala ba ngoy kufa parce que ba za ka linga ko yoka yoka pe ko lula et pas ya ba facilité ebele lelo oyo bazali ko kota na ba difficulté parce que bazali ko envie via libanda wana nazali ko sokona na place wana pour na ko tika ressources mota ezali ka ba enseignement
pour que batu oyo bazolinga kota mabala avant bakota mabala bayeba déjà que ezali engagement ya libela eza engagement ya kokota mpona koboya lisusu te wana nako répondre par rapport à la question enseignement ou éducation parce que baboti ya mwana ata ya mwasi ata mobali bazali koéduke mwana na bango yo wana ozokende ata mama yo moko ozali boye mama ntango mwana azokende kota libala yo oza mama okopesa mwana mwasi ndeni ntango ozokende ndenge wana kozongela ngai awa te libala wana ozokende mpo oyeba kovanda na mobali na yo lisusu na kobakisa korespecte bafamille ya mobali badifite oyo na mabala dernièrement nalandaki bavideo mo bapartageaki mwana mwasi mobali mwana mwasi impoli arespectaka mobali te so babandi koswana bitumba mobali sikoyo aye kopesa rapport pa baparent ya mwasi baparent ya mwasi soki mpe babengisa na yebi te video yango ndenge na ndako ya mwasi pa bamwasi oyo pa na ndako ya libala oyo pa baparent ya mwasi basimba mwana mama wana nkuba mwana mwasi wana nkuba oyo azwaki pa baboti na ye na yaya na ye uleki ukwa me pa baboti na ye kuba oyo bavideo epanzana eza nkuba oyo mwana mwasi azwaki ye moko pena omona pena kao mpenza nkuba ya nkuba. Ce sont des choses où maman que batu bayeba donc na kata ke ba rééduquer mwana na rééduquer mwana ba éduquer ba corriger kende pozo que le biso wa pozo la biso te pour manquer mobile o bebisa mobile libala na yo te donc ba zwa nkuba donc yo kona zali ko sala ba partie ba éducation auto zali ko éduquer ya ba para bango moko c'est tant ba zo pe na église ezali pe maté ya auto côté yaka bandimbi oyo baza na mabala na bo bangi ba kota mabala pour que moi si a respecté à mobali surtout mingi awa na bapoto même tozomona donc basi mususu basali ko yeba valeur ya libala les sociétés ba komi ko mona libala neti loko moko ko sakana nango voilà vraiment so na landi bien ndenge bo intervenir donc c'est que ba matéa wana et koti bien te ou ba enseignement wana oyo ba couple mi balé o bazolinga ba bala na o ba balani mais bazo vivre bien te c'est que ba matéa wana na base et côté bango bien te eza non parce que matéa côté bango même tout oui balingi na bango te o quoi bien bazo s'amuser na bango na libala oui omoni eloko ezali aussi millier maté ekota nango mais millier et puis aussi semence omona moto aza na semence moko boye ya rébellion nyonso wana ntango akota na millier moko boye esali ke infecte ye donc yango nde eza kokoze oyo ezali badanger bele maté ekota nango bato lelo balingi biloko ezosepelisa bango balingi bafacilité moko boye akamati maté ya nyonso ya baparent bwaki akamati église abwaki donc bato bakomi babombasi bato bakomi facilité na cadre ke ye alingi te ke yo pesa ye conseil to mateya ke ote ma sœur zala calme mon frère tia vino ordre ndeko na nga tia vino ordre sala boye tout ça zongisa we me ye alingi eloko oyo ya ti kotake mbala moko yango natalisi ke me pourquoi kolingi olia lelo lobi olia te mosu alingi asamize basakana na nzoto na ye mpo na lelo me lobi a se retrouver bongo na balabala akoma lokola ma ekufela mbwa donc ozomona moto ba réalité eza ebele ye moko responsable eza ni batata mwasi ni baloko ye moko azwane pe mateya mais alingi kosalela mateya wana te parce que alingi vie apprécier azotambola selon train ya monde selon bisengo ya monde nazokata papa te ntango mama ozoloba ke pourquoi tozomona lelo oyo ça veut dire que ozoloba to pourquoi tozomona mabala ezokufa lelo donc bato bazobalana mais bazovanda bala te mais mateya bayokaka mateya mpe nazongisa lisusu mpona kobakisa kende lelo na église na poto awa okuta bato mingi oyo bazaka na église oyo bazaka basere mais mpe basere wana okokuta na église baza divorcé badivorça mais bakendaka église basere wana est ce que bakenda église kosala nini pasteur to te ya ba bien te makenda église kosala nini soki mateya yokaka te mais ntango babomaka mabala mais baza bakomi siko basélibataire mais bakenda église koluka nini koyoka liloba na nzambe donc c'est ça que je dis que non motu oyo abengami mwana na nzambe neti mateya to kote ya boye eza mpo bato bayoka basalela liloba na nzambe donc si tu oza mwana na nzambe okroire na nzambe wana ozali kotia maloba nzambe na place ozali korespecte mobali na yo okovanda na libala eza ebele lelo oyo ata baza na mabala te mais bazali koregrete
makambo oyo ekomeli bango mais moyen basala demi-tour ezalité parce que environnement lokola mosala nzambe oti koloba keno environnement ya bato bato bakutana na bato moko oyo baza bapakano oyo balingi nzambe te. En tout cas, c'est très important que banga nzambe yango ndezali base pour ceux qui na couple babangi nzambe mabe ekozala te oyo akosala moninga mabe te bibo bilinga moninga na onde komilinga yo moko. Donc c'est très important que banga nzambe et que permettre que au kamata ba enseignement wana au pratiquer yango même si on choix qui na oya famille même si baloba pena que oyo wana pona yesi la mais ko rattraper ozwame lingakisa ya ba couple moko ya ba yaya moko boye ya quartier ya balabala ozomona ke baza sage ba responsable au copier aux ezali bango ekozala lipamboli pe oko réussir na libala na yo to pe na niveau ya église o kamata mateya o mettre ngo en pratique et ko sala ke o réussir na libala no nzambe akopambola yo o ngana ko ikobakisa yango na ke vraiment ko banga nzambe ndeko banga nzambe po o réussir libala na yo ndeko mwasi ndeko mobali banga nzambe ndeko réussir libala na yo muta jouer rôle na ye moi soza na rôle no mobali pasa na rôle na ye donc muta respecter les alliés rôle na ye o mona ke mabezate kobanga nzambe ya mondeza base kobanga nzambe to banga nzambe ya mabana na biso muta kosala muninga moko mabe azate. Pasteur Norbert olobini pona suka. Bon, liloba ya suka lokola kaka mosali ya nzambe évangéliste auti koloba place wana obi ke bible pe ezali kotalisa biso ke mon peuple péri à cause de quoi ya kosanga connaissance ozomona. Donc alors connaissance pe eza très important yango ozomona toujours na mateya oyo ke soki connaissance moto aza nango te akoyeba ndenge ya kofanda na libala na ye te. Connaissance oyo tozali koloba eza ya koyeba ndenge nini ya kokima baoyo bakoki koya na nzela na yo po babebisela yo libala na yo. Donc connaissance oyo ya koyeba ndenge nini ya kobatela pe libala na yo po bana na mobali na yo bofanda ensemble. Donc ezande ko méditer liloba na nzambe. C'est pourquoi bible zota eseno il faut ko méditer liloba na nzambe tous les jours po maloba oyo etikala na kati na yo po kimayote. Donc c'est pourquoi on a koloba neti loba ya suka. Donc makam oyo mama na ngai oyo sali koloba ete ko préparer batu mateya enseignement po bafanda na mabala malamu esali ka koyeba nzambe koyoka nzambe kotanga bible pe ko bondela kotika vie ya libala na yo na maboko na nzambe pe na kati na prière wana nde oyo na kobakisa neti maloba ya suka pona ba oyo basali ko landa biso mama ngana beta société bato bandeko bo sambela te pona bamona ki osambelaka mais sambela na kata ko bongola motema ndo oboko obatela libala na yo mais lelo tozomona bato bazo sambela mais réalité o bazo vivre na pratique eza mosusu théorie basala ya kosambela eza mosusu mais bonzambe ezali la nini pratique ezali pratique dans libala ezali pratique eza théorie te eza rien que pratique yango na conclure ke kobanga nzambe ndenge pasteur Norbert alobi la connaissance est important. Le peuple est faut de la connaissance. Ah vraiment wana tokobi vraiment na suka émission na biso papa mama yo o landi biso nasi ozwi vraiment biyano na yo o za na kati ya libala ozo mateya mais on néglige yango to obua kisango mona ko za na besoin nango to yo kosala oyo zo katsa yo osala ozo mona mama papa eza erreur surtout mama yo ndo za base yo nde vraiment nde mtu oyebi komema kotambusa bato wana ndenge bakisa lisusu bolimbisi par rapport lelo na poto ndenge koma surtout parce que poto eza pollué que l'égalité wana o satan linga sala que l'égalité mosa mobali et ce qui fait que mabali zo eza ko échouer l'égalité ezate entre mosa mobali eza na rôle na ye mosi pas na rôle eza très différente. Donc ce moto a joué rôle na ye yo comme égalité te hote ngar na to za ndenge moko yeso ka making up na meki o teli baya nga je m'en fous nini ka donc wana c'est-à-dire les balles existent et coexister donc l'égalité ezate moto a joué rôle na ye ko ça fondement nzambe azala fondement na bino kozala na connaissance ko pratiquer connaissance wana ezala ya théorie mais ya pratique et kozala les pamboli. L'égalité zate papa maman yeba ko jouer rôle na yo papa jouer rôle na yo mama yo pe jouer rôle non surtout yo mama nga na beta ACT oza na rôle mon capital
oza na rôle moko important na kati ya libala. Donc yo nde mutu oza premier ministre, alors yeba komema libala, yeba kotambisa banga nzambe. Donc nzambe akoyeba vraiment na kopeso mayele pe sagesse ndenge ni ya kotambisa libala ndenge Esther atambisa libala na ye. Na remercier pasteur Norbert na évangéliste Mfubika pour répondre na émission na biso to invitation na biso moko na lelo. Vraiment merci pe na bino balandi nyonso obola di biso, vraiment kimia boboto botika malamu wa to monani mbala sima na émission na biso bayo.